Capage TV. Capage TV. Pour toi j'ai tout donné, mais toi gars tout gâché. Donnerai même ma vie pour te voir mon bébé. Oh moi la vie moi dit, il revient mon bébé. Il pouvait, yeah. Qui marque Kaous, alors baka kenye, ceux qui stade douane et tondi, en tambour, takala en midi mbika. Ni, au midi mbika la place né. Oh, la personne singa. Marc Aouza Baka, ceux qui stade douane et tondi a commis mbika, puis alors ma bien bas tamba takala. Aigle likolo, aigle non c'est shooté. Aigle non c'est sur ma bête aigle. On a yé. Maman de shooté. Oh, to confirmé. Oh. Aigle dai ka biloba loba. Ah. Eze ka ba ko sa biso to loba. Ah. Kitagos. Akiyo ko bomanga bomanonga lelo chéri. Basimite nanga ezala se motema no. Nyokola na yonga na log na lima traité noir. Pesanga bolingwa tawa sensation. Oyanga motema si epona yo chéri. Amu nalela yo mama. Ega Judis Kedo, ega Tolisi Martis. Kobolo balisu nini? Retourner et ce niveau n'a été attirer nga chaziwananga ya stade abia nga shooter petit nanga yo za chaziwan et puis na bisibino ke date nanga le 27 décembre na teka 300 francs le 27 nini décembre le 27 décembre na teka 300 francs papa nanga po yo soutenir nga fali pour ya yo autika ngate ba be nanga guest na te ba ya to suka kana koloba munoko ko sala base. Mais oui, chazette, oui, intellectualité. Oui, on a chazette, on a intellectualité. Yo, intelligence, c'est gentil, intellectuel, c'est gentil, chazette, c'est gentil. Bien ça, la bongo, Abika Soba Kangise, à toi, ben, on a qui papa, n'a respect, papa chez Coco. Oh, Bakangi pour na joka du Sakapa. Ce qui a banda qui fera au coach Alibati. Mais le quoi fallait bandagi qui ngana mabeta na marti ataba konja moka ataba farati wa olingate bon baka non je sais troubler aux autres troubler moka et ça va troubler oui c'est troubler azaba troubler bako troubler payé on a troubler fanatique azaba troubler et on tableau yala. On n'est pas les hypocrites, on n'est pas les doubles discours, on n'est pas bandega gentil, on n'est pas des patoupas. Y'a la baille. Boloké, atabasengi kopia mutute, non boloké, kitana se eko bolokango, nangamo, boloké. Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant? La gamme de produits Rude Beauté vous offre un soin complet pour teint d'ébène et pour teint clair. De la lotion à la vaseline pour lèvres, sans oublier les savons et les sérums pour acné. Sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau tout en la gardant éclatante et uniforme. Rude Beauté a les sous-soucis qui est capable de sukola apakola kama gamme de beauté et Rude Beauté. Bato nyonso balingi tena bango ezala kaka lokola mwindu yango gamme oyo ata bébé apakola olingi tena yo ekitate e matate ozaloka mwindu kitoko e o éclaircir poto na yo oye a gamme oyo mafuta na biso yango nde mikolo na zopakola oyo eza na base ya papaye savon na biso eza na base ya papaye mafuta na biso mpe kitoko oyo balingaka monoko na bango koma lokola mwa rose bokomi kosisa te biso na mpona kobebisa monoko te Rude Beauté ayebi biso oyo acné sérum oyo eza mpona bato bazala mo elongi ekota babuto ezosakano makasi ozala na poto ozala na afrique buto elingi oyo elongi mafuta oyo solution Rude Beauté atie biso yango so omonake batache moko esali ngai ya mwindu Rude atindeli ngai mai oyo ezali vraiment naturel ekobebisa yo te ekosala allergie te donc nyonso eza naturel omoni sa Rude Beauté aosala mpenza baproduit ya kitoko oyo basalango na kati ya mafuta soso pakola mafuta oyo ozwi serum nango otie na kati eza na inconvénience moko te oyo ata bebe aopakola
nazo recommander bino ba gamme ya Ritz Beauté bozala vraiment déçu te au voyager te place à moi te place à Malili en tout cas ba gamme ya Ritz Beauté et etika okaka date donc conseiller bino bozala kaka toujours fidèle na Ritz ndetinga bokona poso na be barate posepela na poso na mikolo na tinga nika na Ritz Beauté. Ritz Beauté umela. Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fier de ma peau, fier de Ruth Beauté. C'est moi, Kofi Olomide. Je vous le dis avec cœur. Si vous voulez aller de Bruxelles à Paris, de Paris à Bruxelles, aujourd'hui, il y a un moyen que vous devez soutenir. Et un moyen que moi je vous recommande, ça s'appelle Neo Tam Tam. C'est fait de main de maître par un Congolais digne de ce nom. Moi j'ai fait l'expérience et je peux vous dire que l'expérience a été concluante. Donc désormais et dorénavant, pour vos déplacements, si vous voulez faire venir quelqu'un de Paris à Bruxelles, Neo Tam Tam. Déjà, c'est notre devoir dans la diaspora de soutenir les initiatives des compatriotes. C'est comme ça que notre pays retrouvera sa dignité, sa force et sa percussion. Quand tu es belle, tu voyages avec Neo Tam Tam Voyage. Vous m'avez toujours cru, je sais que vous me croyez. Oesa 12T, Oesa 13. Neo Tam Tam Ndé. Paris, Bruxelles, Bruxelles, Paris. Que Dieu vous éclaire et reste focus sur vous. Double King, le maître de double demeure. Bossia Moka. Jacques Pemba, Belade, Guy Noël Ngoya, Charisme, Elodie, Charisme, Boutique Aloha, Nathalie Bouba. Dans les cieux, les anges t'adorent Yahweh, les anges t'acclament Yahweh. Dans les mondes jetés, je ne savais pas la vie, ton Jésus, je t'ai enfermé. Béni soit ton nom, béni soit ton nom. Mayembeli Masia, Akumama, oh Mapamboli Onzambe, Akumama, Mayembeli Masia, Akumama, Ozanzambe na bomori papa na ngokosite. Mama ye yawe kumama, oh kumama ye, mama ye yawe kumama. Tokomata, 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 tokomata. Kuna na lolai, kuna na lolai. Tokobina ye longo na Yesu we, azali malamu we. Oinanga na lona yo na banzela nanga, yo sanza mboza boboe. To très bien terrain ya yango. C'est ça. Abala groupe eli biso ba terrain na prix ya moins cher pe na ba façon nyonso. Bino bochaka tembe bokoma kana soka pe bokosi en futema. C'est ça, yango yo. Yango. Soko sombi jeep $100,000. Bakobetelo maboko. Après un mois, 3 mois, qui doit être moins cher. Au 30 000. En délai, tu sombi $1,000. Bah, voilà, c'est que ça dit un mois comme 10 000. Terrain fin. Ozokwaka mboko pamba bafete ya kosalaka ezanga motuna makolo oza na bana parti par là batata basi bandeko na mbongo ezaka yenga ingo fandaka na botel tere nini obeta te ozalaki na mbongo motika mabele te courant ezali après sofandi courant eza aboniko courant mai challenger mabele leki fin
so moi mutu na jeep ici locataire bolola yi ko komi na kaka me banda ko yebe ebele ko za so boko za maelo so oso pe na prix nini mango na ba avance ko banda na $1000 ti dikono to ndima na ba vraiment so yo kingo original ko banda na prix nyonso $1000 oza l'étudiant chômeur challenger ko so banda quelle opportunité ya makasi na poto tika maseki ko tonga benga ba numéro ba chewana abala group botala ndenge principal eza entrée moko kitoko déjà ba traça awa nde tokokende ti tout droit place construction ya abala groupe construction eza mikolo biso tokomi awa tosunde makambo ti tokomi osala bapale abala umela. Vous êtes à Kinshasa, à la recherche d'un cadre au confort moderne pour vos séjours? Une gamme des meilleurs services pour votre entière satisfaction vous attend chez Hosanna's House. Son salon VIP vous offre un espace de travail, de détente et de restauration relaxant, climatisé, et ouvrant sur un balcon qui vous offre une très belle vue. Et d'une cuisine entièrement équipée. Sublimez votre séjour chez Hosanna's House. Avec nos chambres confortables, lumineuses, élégantes, donnant accès à une salle de bain bien équipée, contactez-nous au +243 99 24 46 090 ou encore au +61 420 513 456. Situé à Kinshasa au numéro 5 bar A du quartier Malandi 1 dans la commune de Matete, référence à Revodacom, un accueil exceptionnel chez Hosanna's House. Papa, oredezo yango. Est-ce que biloko yango eseyaki? Koko teleza wat. Mbote na biso? Mbote. Mama kapash. Yopo sawa. Ana oredezo. Na conteneur. na conteneur bakaro ya chantier. Bayebisi nga sérieux zawa makasi hein. Eza pe na agence ya mbongo. Soko tindeli mutu mbongo pona kozwa yango eza facile. Kobosana te oredezo eza pe na flat hotel. Bino batu bovanda kalibana mboka kolala na ba condition kitoko luka oredezo. Notre restaurant vous propose une exquise cuisine qui fait le bonheur de gourmands. C'est aussi une boutique de vêtements sur mesure au prix du prêt-à-porter. Papa bossa de l'euro. Na bossa ni. Livraison à domicile. Na ndaku na yo. Na ba petit colis. Baye ko tikela yo. Presse ezali. Bino moko boyoki. Soki omonike na famille bozalaka na bata mabe biloko ebungaka pamba pamba. Hein? Awa livraison à domicile ezali. Bakozwa bake ko tikela yo tina porte ndaku. Oredezo soki oyaka te kongwe ningake kufa. Nous disposons également d'un service de sécurité pour toutes vos manifestations et un service de location de véhicules. Ozana poto pona kotinda biloko tela ba adresse yango wana na ba numéro de téléphone contactez Oredezo okozwa biloko na yo nengo tindi. Retrouvez-nous à Kinshasa au numéro A8 de l'avenue d'Ibaya, quartier Matongé dans la commune de Kalamou, derrière la maison de la Bible, et au numéro 44 de l'avenue Baoumbu dans la commune de Matete. En Angola, martyr de Kifuangondo vers l'aéroport international de l'Angola. En France, 47 chemin de Petite Fontaine, 91 180 Brittany sur Orge. Maman Kapache, Oredezo, frappe na le, frappe na retour.
Bonjour et bienvenue sur Kapach Télévision. Merci d'abonner à la Bissonnière sur Kapach Télévision. Au bout de la fidèle, la Bisson, banane, la Bisson, depuis Tilelo. Merci à vos partenaires, la Bisson, tout. Merci à vos partager l'émission. Vous avez la Bisson ensemble, la Bisson peut vous aller bino. La peste bino nion sont bambote, la bino vraiment place vous allez. En tout cas, les lots, Motuni trop, petit Fali, Ali, moi, qui est wapi. Donc ça fait vraiment longtemps. Il y a beaucoup de l'histoire avant le cancer. Donc, Luki après cancer, tu as la belé. Si les lots, na kangi, na zelibinoye, azawana, betabiso, makambo, to lingaka, cancer, il est quand même après cancer, tourner les autres continuer, on a petit Fali dans la biso à raconter une chanson. Petit Fali. Ça fait des rires, toujours comme ça, sans Jean-Jacques, malheureusement. On comprend des artistes, donc bonjour. Fali Yayemba, souffrance nanga, Eza Kokola, tous les jours, mon cœur est blessé. Douleur nanga, Eza Lokola, Baté encore ton zang, Nalela Pemigno, Tata Jameskiozo Mona, Cheria Zobo Mangae. Mpoazanga mawa namu vraiment Yokabiso Ima patna univers des saveurs Soki yoko bomanga bomanonga lelo chéri Basimite nanga ezala se motemano Nyokola na yonga na log na lima traité noir Pesanga bolingwa tawa sensition Oyanga moteme si epona yo chéri Amu nalela yo mama De tout mon cœur nalela yo bébé Na motema nanga mon meilleur soir chéri Oh je t'aime trop bébé Ah maman ah Juniela moi c'est toi Unga nalela yo chéri Moi je t'aime trop chéri Soki yokomo manga bomanonga lelo Cimetière na ezala se motema no Nyokola na yonga na lona ni matrete noir Pesanga ta molimo Science-fiction Oyanga motema si epona yo rosie Nalela yo mama Na motema nanga Oh je t'aime trop bébé Ah maman ah Juniela moi c'est toi Unga nalela yo Fali Unga nalela yo Bafana Moi je t'aime trop chéri Soki yokomo manga bomanonga lelo Cimetière ezala se motemano Yokola na yonga nalona ni matrete noir Pesanga ta bolingo Oyanga motema si epona yo kapache Nalela jo mystique Na motema nanga momesa jo Nalela yo je Ah maman, ah Juniela moi c'est toi Ah maman maman bébé Benga Olivier Kamanzi Ava pasa mundele Lo Simplice bata Colonne Benga ya bibi kelo inspecta Sandrine Mushigo Nalela wiche meve Maka Nalela wiche meve Maka Ndoya mama moni Monique Yaya papa fanalia Baiko Makosi se ipupa Les boss Yedo mo pata Les boss Wow Nalela yo mama Mama bébé Mama bébé Mama bébé Mama bébé Inspecteur Didi Kilo Maman Maman Tokos petit Fali Boni Oui bien reçu Oui merci Bonne santé Oui santé à nous moninga déjà Car comme on a santé nanga déjà boé eleki diagnos Comme on a déjà boé eleki diagnos Petit Fali aux avec un concert sentiment nini Maintenant ba fana Kapach ba o baza ate ba ki da poto ba o bazwa ki makoki ya koya boete betela biso nanu na concert kuna sentiment nini ozaki nango ya romona style ningi tonda ki ya romona aigle et moko sur scène
sentiment nini ozalaki nango? Nazali na sentiment makasi parce que eloko batiaka tembe elo nzambe akokisi yango. Bato baloba bato bafinga soki aza grand star atonisa martyr so aza grand star mpenza azala grand star azwa disque d'or lelo mpe nzambe akokisi maloba na ye ngonga nzambe ebetaka ebeti ege azwi disque d'or ege atonisi martyr boloba lisu nini petit fallait tomber la stade yo presté ba musicien ba artiste ba tsaki pour ba yemba première partie avant fallait pour pas mata yo to moni yemba quitter débiter qu'est-ce qui s'est passé ba tsaki comme la liste était ba bengi sécurité ou bien ba bossa na kezaka 12 ba beti yo tonde bon nyo c'est ça makambo to ba vraiment ko la petit fallait on a tout la code yo po yemba obi eza ko zo tunanga olobe lo mo ba na bossa na dernière mission to sala wada mais to ne bité ngapela qui retard na stade na to moni à ta vidéo moi au petit fallait pas yemba ki bo non na mataki na papa apesa mo espace apesa ngi espace petit na ngai ko bino mibale ala be bo beti la petit fallait maboko et ça là nga bien vraiment ça là nga bien vraiment na habité fallait pour pas ka muta joa na vie azaka muta mataka parce que bola musele ki ndeme patika ka bato basala bato malamu te so sala ka malamu na mokili osolola ka bien ozaka play na bato ozala respect ndeme patika oti ndeme baloza na ka elongo ndeme alingaka ba oya voilà c'est ça en tout cas comme ça na histoire na ngai ata na kobeta ka ba stade te mais na sina beti stade de martyr na histoire na ngai na beta stade de martyr na grand star ya mboka na biso fali poupa donc histoire c'est la histoire que petit fala mataka na stade a sepelisa bato eza de histoire voilà ce qu'on pona bato bande ko loba ke fali otondi sa tete mona ki Mark House alobaka ke nye soki stade wana etondi otambola mutakala en midiembika Omi diemi que la place n'est. Oh, la beso singa. Mark Auza Baka, ce qui stade wana etondi a commis diembi kapi alonga bilamba atamba mutakala. Aigle yo likolo, aigle non c'est shooté. Aigle non c'est sur ma bête aigle. Wala ye. Mamba de shooté. Oh, to confirmé. Oh, aigle ezali ka biloba loba. Ah, ezali ka bakosa biso to loba. Ah. Kityokos. Akati bilamba. Kityokos ibo. Akati bilamba. Kityokos. Bito nde tembeti. Ala sibino ke musique est vision, musique est talent, musique est étoile, musique est travail, musique est pour la finir et pour la polémique. Comprends? Musique est orchestre tout le monde on est finir et orchestre va sentinelle. Oui, on m'a sorti mon orchestre moi au finir orchestre na biso orchestre sentinelle. On dit que orchestre est victime, il a fallu pour pas et bunda kadir, pour mboka et pour musique na biso tombo ama. Eh, y'a que nos bunda partout, les bana mboka partout. Abundia ye. Bino kotoka bambanga. Yo ba ben orchestre la sentinelle. Bato basila. Bato ba yoka na shooter. Excuse, ne ba tira ba orchestre la sentinelle. Baba batela ka ba orchestre, baba batela ka ba orchestre ils ont réuni. Ah, donc on va protéger baba de la bulle, ba kengela ka biso bato ba na actualité, bato ba na succès. Bato ba sama mama la ba mama obi ke ba para batela biso ba mama na ba papa. Fota ngole kana TV. Loba mo boy se pelisa bato kwa. Esa bato bien. Bino bole kana ba TV ko finga ga fali ko sala ga boy. Eza na ngo normal fala zama ngwetela. Mutoso za na posalia. Ayo kaguna ngweza fali. Metango le kapé faut mutala kapé bato ba pe ba na bana. Ana mosi, ana famille, ana responsable, pas musique. Tango le ko finga ga. Ata répondre te mais yo bika ndeza la kwa to batu yeso akapi. Yeso akatoza batu. Mais yango na banga na yo na baka ba orchestre zo mona ba finga ga biza ba orchestre ba sentinelle ba batela ga biso. Faut ga finga po ba cheka. Faut ga boya po ba salini ba chaka ba ngaka. Webi ke botal ma ga shooter. Bizi na bine yo kana ga shooter. Actualiser data to muto za actualité to kanga maika to finga. Mais na biso yango orchestre ba sentinelle. Na biso.
mais petit Fally nde utu koloba ke cancer bato batonde na stade cancer le cas bien mais après cancer te omona sous ba vidéo zo circuler bato ba kufi 11 personnes sous ba disparaître sous ba na hôpital ba blessure et tout mais belé lisusu après cancer bon là on a importé dans stade de tonda stade de toli tembesili bato ba perdre ba famille mais et ça peut pas ba yaki pour na cancer mais mes condoléances na bato batiki biso na bato ba perdre milimo na bango mes condoléances bisika boza toyoki suki non ba bine pe na kimia mais non ba monsieur za ba base bilo monsieur za ba base mais on va 11 personnes déjà dans le coup jusqu'à déjà pour retrouver déjà ta corps il y a tout mon corps beaucoup la famille so papa ngana bien est-ce que fala Joaquin Bella kati mutu a Joaquin Bella abomi mutu te déjà dans un conseil biso mona ba meke da sacrifice non déjà sacrifice to mona ba meke da son beta na stade Tony stade ba osani on s'évanouir ba musu ba osani chazi wana ya meke da sato leta déjà l'état bon c'est la fierté à Mbokanaï autombo la drapeau ya Mbokanaï ba binga mekeda so atamta kufa atamta ko tension l'état des oa charge wana mekente parce que la star les oa fali mta autombo la drapeau ya RDC mta autombo la Mbokana biso na musique na biso po e comme alon et azana musicien atoko tension bukane ça non normal mais vraiment na côté wana ça va pas kufa ki ya solo nzambe ka yebi mes condoléances bisika bozali minimo la bini pema na kimia voilà les gens de la mission nyonso ata na politique bato bakufaka ata na ba conseil bato bakufaka ata na ba accident mutu na mutu njambe dia tiaka lolaka na kokufa place boy esa mutu musuka na kokufaka ju fala obete eza na ninga mabete mutu musuka balekiseka na famille na yeka kuna na kokufa kwela ngambo mutu star osomon eza ndenge njambe déjà minimo la bini pema na kimia mes condoléances partout bisika boza ba famille bino moment on est ensemble toza bato ata na moki tomona ka ba politicien wa babami ba vote bat ba kufaka et comme ngambute ya fali ne bon problème ce qu'il fallait Joaquin Bella bomi mutu tenga comme aliga musuna l'état mais azamni c'est ta que star bato batonde qui déborde mais ma kasi na kati plein libanda c'est normal aza star amnene banda 2006 16 ans de carrière aza grand star mais c'est normal faut star de retourner tonda pour retourner borwana a retourner et c'est sous niveau na été atikeli nga chazi wana nga ya stade abia nga shooter petit na nga yo za chazi wana et puis na bisibino ke date na nga le 27 décembre, na tcheka 300 francs. Le 27 décembre. Le 27 décembre, na tcheka 300 francs. Papa n'a pas soutenu nga fali pour poya. Yo autika ngate. Ba be na nga guest maite boya. Ba invité na nga bakoya, ba ya ba venada, ba pali maswaku, ba pakalo wi. Ba vidéo là ba c'est bakoya ko soutenir wa sectionnaire ba tavanga na mata. Ozamo. Vraiment venez bon. Ça gratuit bon 300 francs c'est quoi ça? 300. Ni bona bon 300. Vraiment bon soutenir nga ba warrior ebele. Na bona ba no mama. Je suis sûr que bon lingo beta le 27 le 25 héritier wa tamto beta na stade. Topesali beka ya beti le 25 à le 27 et ka des jours. Les hommes beta mais force à toi na bien na wata quoi. Et penga pe force à toi petit fali quoi. Ça va Michel, ça bengi so qui doit prester au télé. Bon, on est là, bon. Ko bengi ça ngapé na beta. Té a bengi so le 25 la date na concert na que oya parmi ma première. On a bengi si la date na ngati. Non le 25 on a bengi date na non. On a bengi date na ngati. Tu peux essayer la force à toi. Mais au beta tout. Attention oyemba to kino po. Bon na ebi no tane za ba privé na ngati. Na peux essayer la force à toi ta que vie quoi. Ta que star à mboka quoi. Mais kokene na ebi no oti on est za ba privé na ngweza kati na ko. Voilà, on est ensemble. Mais petit Fally l'été à Kanda azala pe que so Fally concert akoya pe to monia matipe a ce qui si ba tuka nda sala wana mais na ebité un moment to mona question depuis ba boaka kai wana na podium. Siko après concert ya Fally ne to ko moni l'été à Kanda azan vraiment na Kanda ba benga kombo na l'été à Kanda. Fally bomisi batu alors c'est monki na bubuli ndenda kweki na podium na ebité lo nyoko conseil
nini okopesa ye aza ko khona habité nyonso eleka nyonso za la théâtre tende baloba oyo kateke babenga lité ya kanda seke mutakanda lité ya kanda seko zaka na bakanda ya bato mais comment toucher na ba personnalité bato na komi na otomoni eza ba manque ya respect eza ba impolitesse omoni internet ekosa biso te moi bubuli yondela wana bubuli yondela osaka na ye lokwa jouer mais to mona ko senga ba pardon jelanga na loba bubuli yondela na zo sakana na ye azongi suko sakana na ye osaka na ye lokwa jouer azana responsable na ndako na bubuli yondela azana bana azana mosi azana famille comprendre na pas musala salaka musala encore musala bango ya l'état oyo eza ba risque ebele et ça n'a pas risqué belé 20 ans de carrière boubou yondela et ça les lots aimer ça que mon toi ça là déjà na 20 ans que ça quoi y a 20 ans eve na 20 ans que ça quoi y a ejo misti akwea abunda alela asa mutu oya komisa ngolo kwa problème boubou la aza moto azo encadrer quoi moto ce qui est événement ça wa faut benga pour encadrer bato la sécurité. Ça y est, mon boulot. N'a sécurité parce que 20 ans de carrière. Babinga que pour yé moi habillé quoi, habillé j'ai qui n'a mais tombé ba egg na musique. Egg habillé musique qui n'a. Habillé weza il va boulot de habillé weza. Parce que ba comment ça ce ba base internet, ba comment ça ba kunjambo. Tango finga boulot de là. Honorable Alita Chamalamoni ou bien boss David Manga, bien Jamal Lukulas. Tango monu bien Willy Mouchen. Taba baba na ko finga ye. Baba ba ke pecho belo bi o sabi sobo. Tango o fingi bubuli ondela. Oya moni ba ko nyimshi ba moni ba pecho belo bi o sabi sobo. Ko to respectaka ba ine o ba ine. To kuti ba ona terrain à part na ba internet baza ba ine. Baza to ba tangi, baza ba manière. Ba ebi makambo ebele na mitu. Okudi okoko sala te yo zo suka kana koloba munoko ko sala base mais oyebi chazette oyebi intellectualité oui ozana chazette ozana intellectualité yo zo baka ozana oyeka na munoko lobi intelligence ezante intellectuel ezante chazette ezante mais tu es fou fini pas mbazi ambassade na niveau na été ambassade là tu ça y est te tobebisa biso na polémique mais tobebisa ambassade na niveau na été ambassade qui na beauté na kolata na que pays na kenda ambassade tourna partout ambassade qui est en charge encore ça na ambassade jamais tu es fou tozongaka ko toza batuko ozongi le petit fallait bo soyez pas non tozongaka toza batu un problème te toza batu ta ba finga ba ine mere baluka bango te to pesa ka ba ine wana ba respect ata fali pupa aza responsable pas musique responsable na ndako ana mosi aza na bana na famille ba respecter que responsable pas musique oui ta grand frère ba ko lu ki sabi ba betiopé sko yo mona mabe pour moi mkapeso li apeso conseil pourquoi yo zongi la mom ke pa pesa o eza conseil na pesa ye pesa conseil eza conseil to respecta ba kunjamboka to respecta muto aleko na niveau muto aleko na ba vitesse parce que batu wana ne banjami na biso to mona ba ida ba yaki ba mabobiki si ba yaki ma yaki to moni pe kanda wana non ya to o moni fali ana posa mutu nyonso fala za problème mutu te mais tant bolega ba internet bolega ba parole ni bo bimisa devant batu fala problème mutu te ato finga rato ana posa ka ya batu parce que za star ba finga ke ka mais la bitilité yo so kana likama moko toza batu et potiki o komi na musique o komi shubuli yonde ba konja amu konja mboka munene bien sala ka bongo abika so bakangise akyo benga nani soki papa biso nani nanenga respect papa Chekoko oh bakangi pona je okabi misaka papa Chekoko o eza l'état eza mibeko boza ba responsable botinda ka biso poto finga ka binote to ele ka internet to luka mo lipa mo elamba mo esika olala quoi po ende sala ka biso mais botinda biso poto finga ba boeda ka biso take toza bana tango yo fingi bubuli ondela Chekoko amoni Willy Mouchen amoni boss Moucha amoni beda ubia Simon Ikamba la boss ebele ba moni awa
oh pecho pele ba sabiso bo eza manque ya respect to respect ba tuana na manque ya respect ata ba tanga poto batala ka biso po bo pesa ka biso o be penya mutu bo alne o me ba no be ngana ka alo petit fali awolo ba bo c'est normal po bo be ngaka biso bo te ya ka biso internet c'est ko sa biso te o be penya bo papa mambo zo salon tika to ko changer to za ba beze ko sa ka bi o za ba bolu ko ba beze ko ibo suno za ka bo oyo zongi so fini na mo vraiment changer bolu ko ba beze na ba kumba ba grand star na ba kumba ba konja mboka ba to ba lekibino ba to ba ole sakabino ba to ba ko zo charge na pe bino pe le pe échanger sur ma carte beaucoup moins connaître ba boke bubuli na black te o bubuli yonde na za black te azanya mama be tala alo bagate yaza o me bubuli baba ngaki na pa ve wana alo bagate mune alo bagate na ba comportement papa na te ngana pa na boy ako baka 3 mois 2 mois si tu fais quoi alors Pauline tu papa les gars na talo soko kota na ko aider yo pêcher lo quelque chose sili mbote bonjour après respecte kabat makas ezana ko na mo papa ebi tozana ko na mo papa ebi ngo c'est pas bien faut qu'on respecte ba konjamboka l'état est là na loi atana boy atana yebani makas so na baby si loi l'état ba ko kanganga l'état c'est l'état faut respecter l'état faut so bakanyo ato bengina lo bengina obuki de la loi ya l'état baka ko ba ministre baka ba député ba colonel ba général asali ma besko yo nul n'est au-dessus vraiment nul n'est au-dessus de la loi donc tout le monde est likolo ya oui faut respecter vraiment ba konjamboka quoi faut respecter ka bene faut respecter ba to ba l'équipe na ba vitesse et ça la bien respect na ça la mutaza là vraiment zonga ma bisika mfisu bondela na butu bondela na butu bio changer nzamba bongo lo mutema oti ko finga bana na monyo za vraiment na kanda donc ite ya kanda ayo ki message na yo hormone mais petit fali le 29 tozaki na deux cancers ya fali na stade de martyr ya Céléon na imka mais après to monaki ba le cancer na ye pona ba raison obscure to monaki mais après Céléon a sali mission ye azo la ka komba fali abi eza fali nem ta solaki na ba bourgmestre yem ta solaki na ba douana o ba le cancer na ye zaka fali parce que abanga qui sont ezaki que ba tika ki a beta cancer na fali pas beta fali yebi puissance yebi makasi na donc alinga kokate ye alinga gagner vraiment na lembi makaboyo ya otuna ka question moko ya mutu moko boye azana porte parole azana fanatique botuna ka bopesa na lembi mambo na botuna mambo na evo manga lembi musicien finga ka te misa za mutabi boulot misa boko mpone ka to na Congo quoi boko mpone ka ba makelele za ka to libanda vraiment boko mpone ba fanatique na ba vina Jean-Paul ngale mamu do misa finga kate misa yemba kande misa zanta lindanda motango bisinga bonjour na yembi misa za bongo misa za mtaluka ba inspiration mta travail à dire misa za mtuko leka na tebo bano finga ka baninga koyo moko oko voluende oko malwende Puyo chaka kufinga ka baninga okoma porte parole ya batu tonde okoma fanatique ba misa tonde babe ngape musicien okoma comédien okoma nani comédien so ba ozape comédien kota na bagagi ba vie de la bazawa na ba sese bazawa na ba maswaku ba pakalo bazawa na ba vie na nada ba brifi bazawa na kota na maboke po ozo finga bali foku renate bazawa na kena maboke boyo lingine musique to komi ko finga ba sala maboke non afingi te biba ni le concert les a fallu ba kwani le ezali kama pa niveau moninga date pourquoi ka moninga date lelo ozela kaye koma epusa na poyotia mais ocha mubulu na mboka tezo kwa bitimbe bimye mshuna mbanaka bitimbe bimye na mbanaka mshe bozo luka ba problème moninga date lelo yo po luko cha date kwa nini obebi saka makam na mboka non c'est pas bien photo saka gentil côté wana soki ya banda ki fala ko cha libati mais le quoi fala banda ki genga na mabeta na marti ata ba konja mboka ata ba fala ti wa olingate bon baka non je sais troublé aux autres troublé mboka ça va troublé oui c'est troublé azaba troublé pas troublé payé
Oza doublé, fanatique, aza doublé. Ah, on va bien avoir yo. So na porte-parole, comment na porte-parole? Ya nani? Yo ebit. Oh. Faut m'amener na lembi, na lembi makamuna yo. Oh. On va tout na mamno trop na lembi. Na za porte-parole na yo te. Musique na tika pe ko yo ka te, na yebite musique na yo. Vraiment désolé na côté wana. Ah, un grand frère, un peu de respect. Mais on a bien grand frère, pas respecter ben pourquoi, respecter ben tes poni. Bato bali connaît, bato bana bali kena succès. Mais quand il respecte succès, à mon donner respect wana. Faut respecter succès moninga, faut respecter makama moninga, il faut bomenga moningo sepela ko jamoninga, faut mettre mambo yo ninga ko boya ko bochiwa. C'est comment porter parole fanatique. Warrior. Comment na bitambo ole ka boya mabe, comment double discours. Ole bien. Hein? Comment double discours ole bien. Non, c'est pas bien. Merci beaucoup Petit Fally. Petit Fally, avant de continuer. Kasi bando kia gentil, tu ole bien comme na gentil. Au baby siko ole comme chemin ça na ngabo bando kia gentil. Voilà na la deuxième partie émission émission ba question. Botuna mamnete, botuna. To sauter mamna, yembela biso na nous. Quand nous sala ba fan na yo, ya capacité télévision ba yo ka yo ba sepela ba sentir. Yembela c'est on a bien Petit Fally là dans là. Oyebi ke histoire on a fallu raconter na nzembo na c'est wana. Côté lobaka abeta lisolo ya famille so ke didé na mai na mwasi na ye na nani su na capter na bateau sikoyo Fally no ye mona nzembo na ye alobela like on a Petit Fally toute l'émission Petit Fally tout ngai côté à français et balé na français ni est-ce que ngai Rosie Bouchi c'est qui obligé de répondre de Petit Fally et balé na français wana et balé wana ka bo balé fleuve et des balais parce que lingala et ça langue moi bien et ça langue biso to lingaka mais et ça ba et ça un peu pauvre et fleuve et ça le problème c'est quoi Rosie regarde regarde Rosie regarde le problème c'est quoi pour les internet pour les bande on a bisoté to soki bazaka bande na biso batala ka biso eta ke non internet bafinga kaka baboya kaka jamais l'internet ba balobe to ka maboko ndenge osali bosa ata ba aigle ata ba gims ata ba maikena mutunyo sata president bafinga kaka les internet to za kitoka to za na oye manze mono se ko tuna apelo eza na oye so lo makamno nga tani nam no na le belote ko ba na ebe la français te yemba c'est la frève pardon c'est la frève réponse ya moi nazalaki éprouvé kasi na motema te kuna bazolela papanga na motema benzlo salite suki na nzoto kasi na motema te kuna nesika na loja benzlo ataki omekonkera lingaki kofonsi te po bolingo na yo benzlo motema lokola baserine ebe atako bolingo yumeli bana bakoli kasi bolingo na yo na motema na ngeza kaka ya sika kolela te kobanga te siskula loba nye tata bo moko mama bo moko ekolo pe moko nji moko atako ba ministre bazali ba généraux pe bazali kasi na motema nanga mokonzi se yo moko denzlo mibale te se yo mama mokonzi mama mokonzi mibale te mibale te l'amour est conditionnel, il y a toi et moi. Fais-moi danser avec amour, denzlo bokoyoka soni na bango bebe nanga kota motema nanga mobima kofonganga aseyo mosusu te mama mogonje mama mogonje c'est toi l'amour de ma vie mama mogonje mama bana nangeza yo mon amour, l'amour est conditionnel. Il y a toi et moi. Fais-moi danser avec amour. Joe Misty, Bobo Yoga Sony na bango. Balobi Fondation Fowelle.
Fondation Foel ezosunga babola ezosunga bana bitike Foel ne makambo mama sociale wa soutenir petit Fali Fondation LB qui togos qui tenge net na film on dit à histoire non c'est bon ma bête déjà t'es bête le sous non mais est-ce qu'on côté à bonisa côté à balwana non on a yo msino qui togos non c'est bon non tout ça ma msisi comme toi bigato ozon OK pas qu'elle est Brazzaville et puis azala mokonja ba musicien Fali Poupa mokonja ba musicien ba tourner dans moi belé ba concert exactement ebele balungu mais yo ketin non ngana poesete ye moka ebika petit na zalaka ekosimbaka ta un jeu ekosimbaka déjà somme ta comme match na ba stade de Marty na ba Chac na ba Fiki déjà reconnaissant quoi déjà reconnaissant mais ekosimbaka ye moka yebi ekosimbaka ko ba ndenge tomonaka yoruba comment ke baba Côte d'Ivoire Brazzaville pe azalaki et tout na biso mbashi pa azala je me suis dit que dans la Fali bon ils a que Fali mtabenga ka to yemoko na ba propre moyen na ya landa kaka ki ngana ebite et quoi j'avais un moyen na mais ko to mona beta na pété makenda kaka bon ngana ebite fa yaza pecha za mtafani quoi Yoro boy Poupa atika ba moyen na c'est que prezo mtabe baki atika musique yoro batika musique aza musicien fois qui ne peut na misa makasi asa grand misi kwa za pemena misa munene po ema tisishu makasi po fala za aigle amta vision yoro bope amerita kana musa na ina muziki na ya saka malamu ese pesa pe bag fo pusa pemena grand po ye pa mate akome su grand makasi aso mama voilà ape mayele soko aza ba moyen na ye alandi grand na ye bakei so pe grand moni ke petit na ana abengisi bakei eza na ngo vie eza bongo vie eza ka oya ju aide moninga oya ju matisi moninga c'est ça la vie c'est ce qu'on peut ba mambo na ti. Merci beaucoup petit Fali. En tout cas, là, moi, il y a un message. Est-ce qu'on va projet d'avenir dans les années pour la micro? Projet d'avenir, projet ma wario bozela, ba to nyonso botala nga partout bozela. Ba projet tellement épelé et ça bien. Nabi ke vena ngai Adi Londolé, grand journaliste na Paris Adi Londolé, héritier Poma, médaille wasa bobo bokole. Ikoza de Bassan Koso, Juna Diana na Fifi Juna, Linda Stone, ya Marie Marai. Vraiment, na habité aspiré de mon et la Kabila Mbele, Jarel Baramoto aux États-Unis, Diogo Saddam aux États-Unis, Maman Nene Gawario aux États-Unis, Maman Sociale, Maman Rachel aux États-Unis, Asombe la mère Zelo, Nabo c'était Rebecca Kinjuka, vrai Chiramboka na Katia, Zazingo Mana Paris, Zazingo Makitokos, Maman Binta Morena, vraiment Bozama Ebele, Bozama Ebele Batobo Nangwa, Boubou Lionde la toujours mon vieux propre, Dikondi protège. Babi Bossi Junior Sanja, Bossi Junior Mawete, Bossi Christian, Mosombi Champagne, 50 Champagne, patron Christian, boss de tous les boss, Babi Banda le Mobimba Kanga quoi, Banda c'est Paris, merci na boss Christian, na ba soutien au soutien nanga, Babi anniversaire le kaki, joyeux anniversaire mon boss. Toujours jeune leader, un millionnaire. Jojo Yata, le millionnaire. Projet aussi. Jojo Yata. Kachès Kadike, Kachès Kitokos. T'as tout un projet d'avenir les années. Au promettre ma fan na yo comme nous boire comme. Ba projet zebele, ba projet mais zebele zoya kana. Mais ba tout ba linga ba yoka, au pesi moi idée pour motiver. Aya pembe na yo pona. Pour ja rumba on a la boss David Mangaya. Mangaya. Au préparant ouais. Et comme yo betangai, quelque soit qui to quoi seke, jamais koki ko pesa mota maladie ya petit aliwa, ngana we nangai. Kitila na boyo beta, remplace pe azate, on s'en bonne. Maman to yali kokuma, baba to linga David, et pourtant na même gayongo bébé zonga David Mangaya. Zonga na kokufawa. Zonga Mangaya. Zonga patro. Zonga Simo Ikamba. Simo Ikambo sinoninga na njela apa bato baseka ngai na mimi na bimata yuma na yo Mangaya. Présence na mesala kanga pona zala bien kotika ngate papa na kolamba bisike soko kende Jean-Marie Lukulas. Mon patas salamba ngunjote komi o chauffeur yonda la scananga
barumba eza ebele zoya non ezaka barumba na moko yoyaka na motu kwa titulaire boyo obeta remplaça paza te jamais moto malade asenga liwa bakunde na seke jamais barumba eza ebele merci na bawario nde bosutela nga na nzela aigle fali pupa dicap la merveille et marabi ya de king professeur bamama ya château rouge na Paris bino bato bosutena biso kwa babistema de Paris quoi boza ma ebele quoi bosutenaka mwana bino esala bien voilà. Ok, merci beaucoup Petit Fali. Comme l'habitude dans Souka, mot de la fin pour l'émission à l'élo Zanini. Yaseda. Et puis Yaseda na poto. Sur le programme Ezali, n'habitez pas. Ok, au sein de Souka choqué. Maman Sissi, Yaseda monter maman Sissi. Là quoi va faire ngai. Au bois canoté. Si c'est une question à rater. Ba choqué, tout le monde aurait ba soutenir des dollars. Ezali na ti bonne fois. Dene fois na obeta na bandal. Na espace on a bossé un espace les 9 oui tel habité mercredi voilà on beta na bandal boya boma pembe kadi pembe na makolone wana biocha makolone moi boîte mokeza na wana on est bana bandal bana kitambo bana vie partout boya belé vraiment aigle kitoros et ça va mbote no kai bamote kana mena nga fifi siwa stone bote na na mama kapash oya bote biso Beyoncé mona kitogos neti na film stone toujours stone bamote na na Michael Okamba Aido Ken Piana Joe Misty Rosie Gucci abosani te susu oza ma ebele bato bolinga ngai France de Mai boza ebele vraiment bosutenaka mwana bino kwa sa bino nde mobulu merci beaucoup Petit Fali. Merci ça ngai aussi ça na banité moi merci ça ngai merci fiston coloqué mama Ika de Yong akenda soso ipupa Maman Jessica Moutipai, limite qui est vraiment présidente, Dia Gazoule na Paris. Alicia Balea, Warrior Amakasi, Alicia Balea. Fego la merveille. Yedi Badiata, Yejiki Tenge, la beau sanité, papa social. Bossi, depuis les boss quoi. Susco, Abedachou, Aminata Makoma qui t'engage, net na film. Lionel toujours. On est ensemble Lionel avec de la part Aminata Makoma qui t'engage. Merci beaucoup Kapash Télévision. Et puis sur les Kaoka, sur les Kaoka Chaloupa. Il y a sur les Kaoka qui t'engage. Bon appétit Fali, to solo libino boyoki ba projet na ye. Oya zalango pona ba fan pona la pena ba fan na ye. Benanga honorable Dédé Mopassa, honorable Dédé Mopassa, mot de passe mauvais. Petit noé quoi, mauvais pop. Yo ba fan no ba benga ba banana. Ba ka ba wario. Ba wario. Te o yo mon petit Fali. Oh, yo mon petit Fali. Comment va fan na ba courage. Ba courage. On te comment na kalelo to ezala déjà. Ba courage, ba mona courage. Comment va fanatique na ba courage. Ba courage, bino bo la courage lo kwanga quoi. Bo le maraté bo travailler à dire le ko la nga ba jeune nyoso. Comment ba fanatique na nga depuis ba courage. Ba courage partout nikili partout mon qui mobile. C'est la fan non. Ba courage, courageuse. Voilà. Brazzaville, Matadi, Boma, Luanda, Angola, Afrique du Sud, Lumumbashi, partout. Ba fanatique nanga banda lelo ba courageuse, voilà, ba courageuse na ba courageuse. Ba sina mibali, ba fanatique na bolinga vraiment na bolingo solo, ba courageuse, pose courage lo kwanga o lembate o travailler dire lobe ko futa ko. On a posé Petit Fali numéro on est au Tiawana, ba boss, ba producteur, ba to bolinga ko soutenir Petit Fali, na ba conseil na Paris. Numéro merci à na bolinga sur Kapash Télévision, to kuta na bino mikolo ya pour na ba émission sika, pour comme la Petit Fali bo benga ça la bien. Bon ba conseil bo pesa kai a colle vraiment. Comme na maturité. En tout cas merci beaucoup. La petit ba gros bisous à Cynthia Kapash place d'aller na ba bébé merci beaucoup à Prophète Jano, merci à Joe Mystique, merci à l'équipe sur Kapash Télévision, merci à ma petite soeur Guylaine
Merci Louonda qui te merci Maenda, gros bisous à vous. Merci à mon ami Alicia Balea. Nabino tellement makasi, na tikeli bino petit Fally. Chef Bangala, na lemba mobimba, Chef Bangala qui te ça va faire un plaisir, va faire un courageux. Issa Mampeko, trésor pour tout. Yannick Ibolasi. Et Dieu merci Mbokad. Chansen Bemba. À Tchacha Babi fort. Na Marseille. Allons-y, on n'a pas de rien comme warrior. Moi on n'a pas de rien, bah courageux. Ils sont là-bas, on est concret. Bah courageux, jamais. Côté Oyo te bloque, tous les jaloux te bloquent, tous les aînés te bloquent, tous les réseaux te bloquent, ton numéro te bloque. Yala. On n'est pas les hypocrites, on n'est pas les doubles discours, on n'est pas bandega gentil, on n'est pas des patoupas. Yala bye. Boloké, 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 atabasengi kopia mutute, non boloké, boloké, kitana seko bolokango, bolokango, boloké, nangamo, boloké, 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 chéri nanga kopia mutute, batika, basimba, bolokango, na, fadja, e balobi kopia mutute, boloké. Allons-y, on n'a pas de rien, bazar, bana, vrai. Moi on n'a pas de rien, boza, Mickey, vrai. Ils sont là-bas, même poli, on n'est trop pas. Ma village, à Komeka, ils arrivent pas. Côté Oyo te bloque, tous les bilobal te bloqué, tous les bilobal te kangi. On n'est pas les hypocrites, on n'est pas les doubles discours, on n'est pas bandega gentil, on n'est pas des badouba. Yala bouh! Boloké, boloké, boloké. Chez Jibaga, happy birthday, oh. Maman, je connais pas que ça veut dire chez Jibaga. On est comment c'était par de chez Jibaga. Qui ne commence, tu peux te tenter pour toi. Je connais pas de qui est ma pousie, ça ma pousie. Moi je connais pas qui est ma pousie, ça ma pousie. Dis-moi, mimi yango, na sombelo yango, ma voiture ma maison mi yango, na go sombelo yango, oh ah. Jésus, on sait comment ton pays te connaît de chez Jibaga. On m'a dit qu'on peut te des chaises pour toi. Je dis qu'on m'a donné je suis pas que ma famille. Ça pas dit tort. Aux familles, t'es que notre ami. Moi j'ai commis, mais que jamais content. Ça reste serré, Django. Django. Ça reste serré, Django. Django. Toque. Paniqué. Je dis que t'es paniqué. Je dis que t'es paniqué. Yabaï. Django. Il peut pas tuer leader de tous les leaders. Grâce à toi, je suis devenu le petit Fally. Aigle, je suis reconnaissant de tout. Tout ce que je suis, petit Fally. Elle est marabiocho. Elle est nirewolongo. Boko bomangai, pona Fally poupa. Aigle, Boko bomangai, pona Fally poupa. Aigle, il peut pas tuer leader de tous les leaders. Grâce à toi, je suis devenu le petit Fally. Aigle, je suis reconnaissant de tout. Tout ce que je suis, petit Fally, c'est ta confiance. Elle est marabiocho. Elle est nigewa longongo. Boko bomangai, pona Fally poupa. Aigle, Boko bomangai, pona. Merci beaucoup. Naba wario, merci naba fanatique nanga ba courageux et ça la ranga bien Sabino mobulu bo souteninga. Merci vraiment na tuma moupe moro mombito moro ikwa vraiment boza vraiment ebele bato bolinga petit Fally voilà Sabino qui torgose Aigle
fois je me libre, mais t'as choisi me laisser. Il passait tout dans mon livre et mi amour m'a blessé. Je t'aimais à mourir, mais j'ai fini mal aimé. Sans toi j'ai du mal à vivre. Dis-moi qui y a ito, ils sont dans plein de remords. Nana linga yo mingi, je t'aime jusqu'à la mort. Oh, oh, oh. Zongalanga, zongalanga, mon bébé. Eh, zonga. Mon bébé, pour toi j'ai tout donné, mais toi t'as tout gâché. Donnerai même ma vie pour te voir, mon bébé. Oh moi la vie m'a dit, il revient, mon bébé. Il pouvait, yeah, yeah. Pour toi j'ai tout donné, mais toi. Merci beaucoup. On est en Capage TV. Capage TV.